Koyokeleki koloba moninga na yo ngai te. Mbote bana Congo, bonjour à tous. Bonsoir na ero bozolanda biso. Biso tozaka ba défenseur à Congo, amour à Congo liboso. Biso tozobonda pona Congo. Le monde bakufa, Laura Désiré akufa pona mboka oyo. Ata biso tokufi eloko moko bokozwa te. Parce que pasi ya Congo na moni bozobeta yango kara, bakonzi na biso bozobeta yango kara. Congolais azo nyokama butu moi Congolais azo souffrir. Nalingi na loba ba théâtre oyo ezoleka na mboka na biso ya ba Jean-Marc Kabund, ya présidence république, ya ba premier ministre, ya ba député, ya peuple yango moko na Kinshasa tozomona comme si toza na mboka eza na guerre te. Eza distraction. Nga na kolobela ngo eza distraction makasi. Pourquoi je dirais que c'est une distraction? Parce que même aujourd'hui que je vous parle, Bunagana, ba mboko ya pembeni nyoso, eza na maboko ya ba rebelle. Ba benga na M23 te. Toyobaki awa sensibilisation au peuple congolais, bo se sensibiliser, tout soutenir FRDC, mais na moni comme si ba congolais bozo bosana. Bo tokoti na baloyenge ya ba musique, tokoti na baloyenge ya ba fête, mais bandeko na biso bazokufa. Tozokufela nini biso ba congolais? Esengo nini toza nango? Bino moko boyebi souffrance eza na mboka oyo. Bino moko boyebi ndenge population ezonyokwama. Bino moko bozomona ndenge batu bazokufa. Bozoyoka. Sensibilisation na Congo esili. Tala na ndenge ya libanda. Tout le monde, même les blancs, babandi ko se sensibiliser pona bitumba na biso moko. Congolais, oza peuple ya marque nini? Quel genre de peuple? Une peuple naïf que vous êtes, que nous sommes. C'est ce que je dirais. Mais merci lisusu na lobby. Jean-Marc Kabund oyo eza mwa muke na zo briefé ye. Jean-Marc Kabund olongwe na union sacrée au faire sortir parti na yo olobi okozala opposant numéro 1 ya président de la République. Na seki makasi eza théâtre. Pourquoi? Tango bozalaki na kati biso to bandai ko tweeter tozolobela bino eza bien te biloko bozosala. Olobaki mabe ya président de la République te. Bolobaki eza ki stagiaire wana te ozolobela ngo club d'amis wana te bo bandai koloba bino yo Jean-Marc Kabund. Bande koloba eza bato ya bitema mabe, c'est Kabila, c'est ci c'est là. Jean-Marc Kabund. T'as le peuple congolais en face. Yebisa bango vérité. Que mboka oyo na yo tu fais partie ya batu oyo bazo zongisa mboka na biso sima. Parce que na lobaka malédiction congolaise à congolais, ba classe politique congolaise. Pourquoi je dirais ça? Parce que tout ça n'a pas preuve. Il faut tout réfléchir. Nga na za fanatisme ya mutu te. Ki fanatisme on atia pembeni na lia anda kwa mutu te. To lotia ngo pembeni. O ngai na za bongo te. Biso to lobaka to kanisaka tozotala ndenge mboka ezokende. Jean-Marc Kabund. Mbongo boni bino bo se réjouir nango na ba ninga na bino. Bokende ba cabinet ministériel koza batu boni yotie. Ba o ba mérité atate kosala. Ba oyo baza na niveau moko te. Ba oyo baza ata na sens moko ya éducation te. Mapekaka likolo komona azwi farde o nga mwanyetu na suka résultat ngo yo babimisi yo lelo nde okomona mabe ya faci. C'est bon. Tout le monde mabe ya faci. Congolais nyoso ayebi mabe ya faci. Mais to yebi ke na mabe ya faci oyo lobi wana. Yo pe ozana kati to ko épargner yo te. Parce que yo nde ozalaki liso ya président de la République.
siko yo lobi o Congolais ba Congolais bolinganga ba Congolais ba sepela na yo to ina fachi eza bongo siko tokolina eza nzoto na bino nzoto moko to boya elongi to lenga nzoto obi to boya makolo to lenga nzoto mitango oza na posa okende toilette osala nini okotambola makolo nde kosunga yo soki mutu to boya misu so ngi tambola okende kozwa mai miso nde koluka place kopo ekomona place kopo ezalaka botikela biso distraction ezanga tina Congolais azo souffrir grâce na bino soki boyebaki boza na maîtrise ya kodiriger mboka te ndenge olobi baza na maîtrise te yo pe oza na maîtrise te parce que ngana ngaloba polele bosale yo ndo zaki maître nageur bakonager oh tokosala boy pourquoi pas dès le début bobandaki koloba te tolobaki combien de fois makambo à faire jamais kabote oza mutu ya liboso kotinda bato bakende ko violer assemblée nationale babuka babiloko wana ezalaki état de droit c'est ça la démocratie ou bien la libertinage oza na leso ya kopesa président de la république te soki boéchoué bino nyonso eloko moko nazo festige par président de la république nga personnellement parce que atikelaki bino confiance apesi bato ya lolenge nyonso confiance et puis bato lokola bino nde bokosi président de la république lelo soki peuple azo souffrir azo yina président de la république eza bino nalobi lisusu eza bato lokola bino bakabuya babino François banani IDPS ezaki parti oui bien sûr eza parti eza na idéologie nango mais idéologie IDPS bino nde bobebisi idéologie IDPS botiaki yango ekomi kobuka koyiba bamarshe na bino eza kopanza kobebisa biloko oyo mboka etongaki c'est ça l'opposition lelo ingi okota na opposition okende na manière na yo kaka wana oyo moko pierre moko bazotia oyo akobuka lisusu parce que morale na yo ezalaki bongo na IDPS yango otiki malade na bato na bakombata botiki malade wana soki okoki kogere parti te lobi ozala président ya république omoni ke kosimba okotatone kaka ndenge mboka ezotatone botiri biso bato na baadministration mutu mosusu na batatouage bato mosusu na basuki neti bavoyo mais azokota biro ce n'est pas ça Congolais azolia bien te hôpital ya Malonga ezati Jean-Marc Kabundi nakanisaki olingaki oloba ntango ngai nazalaki pembeni ya chef de l'état tala totongaki hôpital te tobongisaki mama yemo tosalaki boye nde bilo olingaki opesa tala siko ngai ntango ngai Kabundi na bimi tala résultat ka président asali wana peuple congolais tengai lobetelo maboko distraction Congolais lamuka Congolais to lamuka ezopesa nga susi na mawa ezopesa nga posa kolela na Kinshasa tozolobela lisusu guerre te bandeko na biso bazokufa botika ba information wana nalandaki porte-parole ya M23 biloko alobaki biso nyonso toyina Kabila awa ya koloba o Kabila nde asali M23 po akende asala élection te po atika pouvoir te nga na bino tolobaki Kabila esika ozali napesi yo mbote mwana mama napesi yo mbote notre sénateur à vie oza Congolais wana eza ba distraction apamba tofingaki yo toye komona réalité porte-parole M23 alobi nini M23 ezalaki formé na opposition pona kobundisa Kabila pona gestion na ye atangi baoyo baza en connivence bazalaki en connivence na ye bao babande kopesa bango information awa na Kinshasa siko Kabila aza te kaka bato oyo banguna wana bozalaki lelo bobalokeli Félix Tshisekedi po bolamusi M23 ebundisa lisusu Tshisekedi mais Félix il est ici à Kinshasa
il est en train de manger. Ce sont vos propres frères congolais. Parce que M23 Zaba, congolais de bazo financier. Kaka bino bozaki en opposition. Monisco ekende. Bobo yaki Monisco ekende. Mbongo boni Congo ebi bouversa apona Monisco. Boye bakango te. Bobo yaki. Lelo Monisco azo donc azo financer guerre. Kopesa ba rebelle ya ba groupes armés wana. Eza Monisco. Po babimisaka minere ekendanga Rwanda. Eloko nyonso wana ba politiciens na biso boza na mona mutu te. Toye kolala oye ko comprendre bia mususu ba ezo yisabino ki boza na Satan na ndako. Angelo azoya. Mieux vaut que Satan ozo mona ke Angelo oyo akoya. Yo fu Kabundi ozalaki pembeni ya président. Pona nini oyebesaki président, il faut totika gouvernement esala. Totika kosala gouvernement parallèle. Yo nde ozalaki numéro 1. Po ba nommer mutu, fo ba mutu aleke pa na yo. Président nomma mutu sa mu aleke pa na yo te. Kabundi otiaki gouvernement parallèle yango nde zo continue. Mbongo ezo kende di jour au jour. Lelo ozwi motema pasi ya ko dénoncer biloko bobandaki kosala parce que balongoli le premier président ensemble. Parce que ozo zwa su ba mbongo wana bandaki kozwa te. Parce que omisalaki okomi yo nzambe na se ya mokili. Ata Katumba Mwangi azalaka bongo te abando to bola bato bapine te. Kabundi okomaki na pouvoir moko oto eza incomparable. Même ata président de la République azalaki bongo. Toloba te. Kabundi tika distraction. Nalingaki na sepela na yo soki olingaki oloba bana mboka. Distraction oyo bazomemela biso ba élection so peut-être l'élection ekozala te ou bien élection ekozala. Nga Kabundi na longwa na pouvoir wana na postuler lisusu te parce que naza na pona te nazo na souffrance congolais azo nyokwama. Nazo luka biso to échouer. Tozo luka jeune ou bien peuple moko oyo nani asala politique te. To tie maboko peut-être akoya na idée ya sika. Tungeto beto maboko. Uningaki loba ba jeune nenga na zaboye. Guerre kuna bazopesa biso ba information basali boye. Mboka na biso ezana maboko ya ba rebelle, Bunagana na ba aux environs na ya kuna. Chanzo. Ezana maboko ba rebelle. To continuer ko sa sensibilisation pour rebelle abanga. Pour to pesa to sensibiliser ba jeune bokota armée. Jeune linga mboka na yo. Bato baninga bayoka Kabundi. Bange baloba oza na patriotisme. O biso tozotangisa bolingo ya mboka. Me yo ye ba baviro bosalaki oye ko bimisa oyo pakola ngo chef de l'état. Chef de l'état azaye moko te akokufa coupable te. So to menisi bino mbondo chef de l'état ndia akokufa akosete ko loba ke ba joyeux yende a se réjouir na mbongo. C'est fort. Yo kuto numéro 1 ya yo izomonana. Ya yo izomonana palpable. Toyebi bambongo ezoleka. Félicitations à Ringeti. Azo sala musala. Même musala nango ezopesa fruit te parce que mbongo ezokotagesa l'état ba musunde bazolia. Na senga tabakanga Esther Réunion. Parce que mbongo nyonso ya Congo ezokematela kaka wana. Mbongo nyonso. Sensibilisation ya ba réserve d'échange ezali nde tozoyoka. Dollar ezokita te. Stratégie moko te ya kokitisa na Congo libabe tozala nango na mboka na biso. Toyeba komatisa biloko. Gouvernement yeba komaya kokitisa biloko te. Parce que nous sommes dominés par les Indiens pakistanais. Tala bandeko na bino bazo sa pa ba Indien. Bota bango. Pardon. Biloko bazo yisa bino. Un colonel akokota bo Indien azo budeye. Parce que ayebi azana ba généraux sima. Azana ba ministre sima. Au moins une sensibilisation à la recette. Tout qui est dans le supermarché pour la TVA ya pamba. Oyo TVA to futa kawana.
mbongo kote belé soki tozolandela 10 centimes na biso na ba magasin nyonso eza wana awa na ba boutique so to ça lelo pour to maîtriser taux de change gouverneur à banque batia ki opone to tika blanchissement d'argent soki bozo sala blanchissement d'argent dollar ekokitaka te il faut boyeba ko maîtriser circuit monétaire la masse monétaire nde Congo ekozonga ndenge ezalaka ekoleka ndenge ezalaka nasengi bino merci lisusu biso nyonso sima FRDC eloko ya makasi regret na ngai eza bambongo ezobima ebele tozobosana ke basoda na biso bazosenga mbongo soki totindi 2000 soldats tozwa mbongo bopesa bawera bajubert 538 000 na baorganisation parce que c'était indépendance rançon oui bien sûr soki tozwi 538 000 wana topesi na 2000 soldats 2000 soldat moko akozwa 266 $ babiloko moko ya bongo tozwi na salaire na ye azwaka soldat akoma na combien so soldat akokota na banque aobima na 700 000 800 000 hein et puis soldat wana 2000 soldats wana otinde bango kuna bakende kobunda eza je muketi eza je muke bambongo bozopesa bato ya parti politique na bino bambongo ezoliama na CC soki topesi basoda tokomona résultat bobosani baenseignant oyo basala bino bozala badepute bozala baprésident ya ensemble bobosani badepute oyo basala baenseignant oyo basali bino bozala badg lelo bobosani nyonso e bozobosana ke lelo toza esika toza eza peuple nde avotaki biso bobosani bozoyeba te 2023 bokoya na batriko na babassin biso tovote bino lisusu Alech alobi tokovote lisusu biso tovote bino buzoba tovote lisusu te mpona tricot mpona polo parce que congolais azolia bien te hôpital ekutu ezalaka te banzela eza te ngai na kondima gouvernement ezosala te obanda osala biloko basi basala te epuis ndenge basalaka nzela soki basali nzela bao basali nzela wana 1 million ya dollar eza nzela moko bapongoli nzela batie kubanda terrasse batie makadam epuis nzela wana eza na garantie au moins plus ya 10 ans ekatana te etoboka te banzela ni biso tosalaka bokosigné contrat ya 1 million bopesi bato bakosala nzela 200 000 300 000 oyo nyonso na bapoche na bino nzela après 3 jours 4 jours etoboki olanda exemple ya Magufuli na Tanzanie bopesa biso population tobanda kokontrole bato bwana bozopesa bango makambo mosala banzela bokomona bamimisala ekosala mambangu ezaka place moko opesi motu mpo basala nzela ezokosala 4 mois 3 mois ka place moko ya moke soki opesi 10 km akosala combien de jours exemple kende ya matadi kibala na kape mosala na esali combien de temps toyaki na triangle ezalaki esalaki combien de temps eloko ekokaki ata 500 mètres te 100 mètres te pourquoi tozonyokola peuple biso moko tozonyokola tozala ata na condition ya bachinois soki bagroupe ezalaka moke boliaka mbongo ebele botia 3 groupe bao basali papapapa 15 heures bakati bato bakoti bamosusu ya 15h30 babandi 22h à 22h titongo okomona mosala akosala 5 jours ou bien 3 jours ekosalema na journée moko na 24 heures nani mosala emonani parce que biso toza basoyer tolingi kaka kose soule komela masanga basi esili nde congolais soki azwi mbongo nde yaye kisika ekendaka naosenga na mama première dame mama Olive l'ancien première dame boza basi ya mitema malamu bosonga peuple bosonga basoda na bino omoni ba œuvre bozosala
etikala bato oyo bino boyebi te oyo bato boyebi bao baza na moyen ya koaccéder epai na bino parce que koaccéder epai na bino eza vraiment facile te. Tosengi na bino na mibali na bino bosensibiliser parce que bino boza ba première conseiller ya mibali na bino. Tosengi mibali na bino basangana bapesana ide mboka ekende liboso kimi ekota na mboka. Botia eloko moko ekosunga congolais. Tozo sensibiliser depuis tolobaki sensibilisation to kotiser mbongo congolais nyonso. Bino pe boza ba congolais po to soutenir FARDC. Tozwi eloko te. Tozwi ba peine na bino te parce que bino boza politique. Biso pe toza politique mais tozo lobela congolais. Naza na posa kozala député te. Naza na posa kozala ministre te. Mais naza na posa na ngai. Yanga armoirie eza justice et travail. Justice sociale et travail. Justice ezala. Sociale ezala bien. Eza toyaki kotika bato moko te na mboka oyo bango nde bamvama na bana na bango. Mboka eza kaka bana ba autorité te pa se retrouver baza ba recommandation. Moto atangi asilisi il faut azwa mosala. Ole kozruka recommandation. Donner la place à l'homme qu'il faut. Nasengi bino botondi lisusu bozo wa vidéo encore et encore. Nasengi bino merci. To soutenir FARDC. To bunda. To bungisa ata 1 cm mabele na bisote. FARDC bana Congo, bana Goma, bana Sud Kivu, bana Manyema, bana Katanga, Okatanga, Tanganyika, Lualaba, Lomami et consort, bana Kasai, bana Bandundu, Grand Bandundu, bana Équateur, Grand Équateur, totika distraction to sangana. Batu oyo ba politicien na biso, oyo bao basali politique, badindisi biso makasi par rapport à visuel Lumumba, par rapport à visuel Laurent Désiré Kabila, par rapport à vision Mobutu azalaka nango. Badindisi biso makasi, tolingi bino bo se relever, batu wana toyoka bango lisusu te. Po koyoka bango na wana zoloba. Soki mutu alolenge wana yeli o vote ya pesi o tricot, lata efiniki onzoto. Mais kopesa voix na yo te po onyoka malisusu 5 ans 10 ans. Ba décevoir biso makasi. Tolingi classe politique ya sika, méthode ya sika. Tango mutu azo ya nano vote ye, apesa yo nano bilana ye. Tango mutu azo ya po vote ye, aplakisa yo nini projet na ye. Soki député azo ya bo vote nga na kosalela bino po mosala député ezala po na kosala ponte. Donc boyi bake c'est un menteur, joyeux. Nasengi bino merci. Tosanga maboko ngawa bino nazo ka bien te mais il fallait na répondre na ba déclaration ya Kabondi na lobela parce que ngai naza mo lobeli na flatter chef de l'état te mais na sala ka ba vidéo oyo po ela musa chef de l'état. Le chef de l'état la moka ba entourage na yo wana eza mabe. Ba ami na yo wana aza mabe. Soki mboka ezolala lelo bato bakomi koyina yo. Bakosala vote, ba micro baladeur, batia ba soldate yo moko okoyoka résultat. Et puis na ba chaîne na biso lokola ba RTNC te parce bakokata po ba flatter yo ba matisa kaka oya yo. Bakita na ba point fond, au moins ndenge bato bazo souffrir. Et je dis et je vous remercie peuple congolais. Tous ensemble, tous simba na maboko. Sima FARDC eloko makasi, armer les tout puissants de l'Afrique, armer les tout puissants de l'Afrique, to sengi ba konzibo pesa FARDC, minduki, bakolonga, tokobunda, tokozuwa, toko récupérer mboka na biso, tozana makasi ya ko annexer ata Rwanda na côté na biso. Allez, toke ingeta.